Capage TV. Capage TV. Non. Il y a des nzembo, il faut pas senga rare. Vieux quadra ah, logique. Non, vieux ayembaki. Zela nano. Kobanda service te. Tango eza molai. Est-ce que asenga efali? Bana bapopolo bafabo. Bupolo bafabo. Eratsambum polo bafabo. Nde nini? Ça paie comme jamais. Ça paie nango nde nakasi okiyombe. Nga na kama komona moto mosusu devant caméra boye azofinga moninga na ye ya kosakana te. Mais kaka ndenge azofinga wana, soki boye wana bofongoli porte, botie bazolo boye, peut-être abimisa bagaz. Somo. Moto abela pena boye, apetikaka maquillage na face air tout, apetikaka parfait air tout. Nana mwana nga te, moto akobela lix, nana mwana nga Aza te, te. moto akobela ya fashion te, aza te. Niveau luketo ezengo mokako mona nini ya se- ya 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 nini ya tirete boye eke mopanzi boye oyo. Somo. Malaria ka ebetwa. Vieux wana ene koblage na ye, natali émission wana. Frank, vieux azalaka ntelo, vieux azalaka moto ya bagt, vieux mpena ayebaka ke motu oyo asalaka mosala. Soki vieux wana oloba makambo na nga, c'est parce que il sait que nga nakosi, nakosa te. Bato nde balingaka bamema makambo yango neti nga na jaloux ya vieux. Tala kaka bachancel. Chancel mbe batalaka mbuta confinement. Nga wana chancel kutu ondiri nga nazalaka na mokili te. Tika boye. Eh? Oyebi makasi yo ampaka na ye. Ah. Tala, talaka mbuta. Chancel eza ye. Eh. Dieu merci mbokani. Ya Marlin Tes. Tika boye. Dieu merci kutu nde tokola quartier moko te. Eh. Dieu merci mbokani. Yo nde otiki ye yo te. oza ba immeuble na Gombe. Dieu merci mbokani. Mbuta akolelaka boye te. Kabaka e kabaka Donc e opanza kabaka. je Dieu merci mbokani. Kabaka e e. Cédric Bakambu. Ya yo. Obetaka na mokomi ya lopa. moyeke ya kopesa bilongi ya kotanga ye e. Bato bayebi, bato bazolobela bajoueur na biso. Partagez, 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 partagez. Eh. Capage Télévision, merci na baabonné na biso, tolingaka bino mingi ya makasi. Et puis nga soki nakokota na balaptop na bino, na batelefone, na bandako na bino sans kobeta kokoko, c'est que vraiment nazalaka na permission ya kokota partout. Et merci na baoyo nyonso bazosoutenir biso. Soutien eza kaka te kobenga, soutien eza kaka kokoma na WhatsApp te, parce que tozalaka un mois mpe osature na bawhatsapp. Okokoma boye mosusu, omoni tozongisi réponse na retard, eza te ke tosabotaka te. Un mois tozalaka vraiment saturé, mais bolembaka biso te, bozosabonner massivement. En tout cas merci. Natanga su nombre d'abonnés te, parce que bolaka nga déjà. Cynthia, toleka na biso kokotanga te, yotalaka kaka ata bokomi 53 wana na otala kaka mpo na bike ekoya, ekoya. Nzambe aosala biso grâce, toza toujours kovivre. Merci na réalisation ya Joe Mystique Muteba, et puis merci toujours na assistance ya Mbuta de Mbuta. Touta mosika, toye awa na Capage Télévision, tokocontinue mbutele. Nazweli esu kiti ya sika na bimpaka. Yo onyokwami na libanda, yo ozala moto akochange baplateau, kochangeaka changeaka kaka mpo Wow. Nayebi so mikolo ezaka wow. Tika boye. Po ba non plateau, non, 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 non. Donc en tout cas oyo tokofuta masumu. Somo. Ya 2 ans nyonso totambola lokola bakayen. Okuta Ya biso na kosengaka, sengaka. Okuta biso na triomphal. Mabe. Mabe boya triomphal boye otetete. Awa te. Wakanda bokende boye O ponga. awa te. Ozonga boye. Somo. Eh, mpaka tokoki kota fleuve. Somo. Fleuve. Eh, ferme. Vraiment, Ah, en tout non, en cas, tout cas, patience ezalaka félicitations, bien. hein. Merci. Félicitations, parce que na namoni mutu moko te alobi le contraire ya bonne qualité ya studio na oyo osali. En tout cas eloko nakolobaka, encouragement mingi, parce que Cynthia, oza mpena soda wana. Merci, Soda mon soda na ndenge alingala, donc soldat na ndenge ya français, yango tobengako général major. Eza pamba te, ezolanda mpena bamakambo ozosala. Nosanga mpasi ntango nanovandi so mona mabe baplace moko boye, surtout na triomphal. Bovandi ere moko car moko eleki, epupoli bino. Botelema, bokati no émission. Epupoli bino potopoto, mais Bomoni te, bafanatike bamoni te, mais biso moko tomoni ndenge bamatanga ekweli. Vraiment, vraiment. Mbula, ere mbula elingi obeta, bozosala mbangu mbangu mpo mbula ekoya kokwela bino. Ah non. C'était lumière du jour. Ah, lumière du jour eza te. Sika Cynthia lokola soki mwana poupée, soki nani, donc eh. Ah, eza lokola kaka oza na France 24. Franchement, franchement. Yo mona moni otalatala deko wana mpo nazalaka deya na bato basalaka deya mosala. En tout cas bayebi. Sikoyo so nayesi bango kaka nalingi de oyo na niati nde de moko boye, nayebi so mpona kuna ntango oya lisusu na obali so osu mokongo na deuxième, troisième plateau na biso, so nayebi so te quatrième. En tout cas, félicitations, félicitations vraiment. Donc je crois que biloko ya bien ezoya lisusu lobi, esukeli nango na plateau kaka te. Donc bozwa so baprogramme ya bien na Kapage TV. Kutu tomekaka bino eloko moko na bana, tosalaka mwa émission moko boye, tomeka bino kaka l'improviste. Na Rosi, na Miriam. Na Miriam, namoni bosepelaka nango. Mbala soko tovandela yango une fois par semaine, comme ça todéveloppaka mwa basujet moko divers, et na Sara mpe tobanda obakise na plateau. Donc bainnovation wana ebanozala de temps en temps. Bato bareproche nga mpe mingi mpo na chaîne nanga Mbuta Likasi officiel. Te Mbuta, bamini gag te. Nayebisi yo, bolembo wana nayebi te soki kisi ya bar poto. Tika boye. Donc naye olamuka kaka lobi na sutu ekenaka na chaîne. Oh, otika nango alalaki. Nayebisi yo, nga na oyeba nanga kosutu teke nazala na chaîne, donc na donc nabosani en tout cas. Nga naseki omemako pa jo otenga mo, nayebi déjà po jo oza ne aire nyonso baluka bo azali nde otungisaka atala ndenge otungisaka azolo baimage wana, tungisaka ye nde mpo na chaîne. En tout cas, en tout cas, vraiment. So mpona bato mosusu aosala ebongo yo mompa. En tout cas, bainternaute, bacher internaute, bafamille na nga, po wana eza famille na biso. Si, si. Tosi tomesana na ebandeli, tozala na famille te, tozala na baenfant adoptif. Vraiment. Yango moni ezalaka bakende ezonga ere moko ba incompréhension, mais lelo mpena tokoma famille. Conseil sur conseil, ngai eloko nasepelaka ntango bandeko babengaka, conseil na conseil kaka. Donc nde nayo nakomi na baréserve ya conseil ata 7 conteneur po en tout cas bandeko na nga bowumela. Sans bino toza te. Moni biso bambuta likaso kolongwa na ndenge yake natiki nanga musique te, bien comédie, naza nanga kaka comédien, na nanga kaka artiste et musicien, mais koembrasser monde oyo ya komeka kopartageaka mwa baréflexion oyo oyo tozobenga analyse, eza vraiment nzela moko na bepine, eza mpena na bamilangi, donc faut tambola na ekenge, tout ça. Mais lokwa ngai nayebi ke nazala na problème te, je ne me reproche de rien, nafingaka na nga mpe te. Bayesaka oke ezongela comédie ou bien ezongela? Nayebaka te so bakanisaka na tika. Peut-être mpona bango bakasa otika. Ah, en tout cas soki natika, mbele mbele mpena nalobango officiellement ou bien mbele nabetaka mpe su te. Mais lokwa nabetaka na nga, naotika ndeni Cynthia? Eza carrière, carrière musicale, bastopa yango te. Loba oza na badifficulté moko boye ezopermettre te, mais nga je suis libre, j'exerce mon travail calmement. Et puis, soki kaka confirmé ezalaki te, déjà naannonçaki bino mwa kokende quelque part. C'est parce que makambo yango eyaki brusquement, bakase na badate, mais après na retour bato tu bazongela ba occupation na bango, nga mpe nazongela baprogramme na nga oyo nazwaka. Ata eza mwa rare na année, mais quand même mwa 2 3 ezalaka nango. Donc c'est ça. Ok, nga mpe napesi Dem Record mbote. Totala no élément moko ya Mbuta avant tozonga na plateau na biso sikoyo, mpo tobanda mpena sikoyo makambo yango ndenge ezalaka. E totala nano extrait ya Mbutele, après tozonga nsima. Nga sikoyo na dédie yango na Trésor Yaba, Kenji Sono, le boss complet, Trésor Yaba, napesi ye bambota trop place oza na famille. Mpaka na biso. Na mama, donc partenaire na biso aka Page TV. Vraiment. Trésor Yaba, le boss. Ya balo. Donc yango wana kaka na dédie. Ok, ya yaba, napesi yo bambote ebele place ozali na madame komone nani? Zuzul. Mare Zuzul, topesi yo bambote ebele. Danger. Dem Record, Dem Record. Dem Record. Ozozela. Le boss Dem Record. Makambo ya Mbuta Likasu, mais totala nao babi Mbuta Likasu aza très fort na bapays Afrique. Talaka légende moto. Encore Kofi aconfirmaki yango, vantard nakomi nango. Tika boye. Tala, Kofi alobi, Kofi aconfirme ke Bino botika kokritikaka mbuta kote wana azalaka très fort et oui nanga mpe très fort. Ben oui, et puis anglais vraiment nde okendaka na mpo kote kuna ya baanglophone. Kasi bayoka ndika te. Tozala élément wana et puis tozonga mpona tocontinue. Mata de pouvoir, aí. Roger Mata de pouvoir. Remonte production. Asimano Bozomono. You know. Papa na Giovanni. Bana ya Congo tobeta mopeshi peshi. No, hein? No, hein? Ah, because we send Dombolo, as she's dancing. Okay, who is the winner? Nobody. I'm very happy because I keep my money. Go! Staff oh, oh. Staff oh, oh. Alors ndenge toza boye towana na baprogramme ebele quoi, donc tozo voyager voyager. Si si. Kovoyage limo oloba te bokei bozongi Congo bokenda su te te. Biso kovoyage ezaki nde tosisaka tosisi Zambie a Lusaka towana intercontinental ya Lusaka nde tosisi Zambie ka sikoyo toke Kampala epa Pito Lukaya. Si si. Soki topa ba Patrick Chimanga soki tosilisi Kampala tozoki Kisasa. Si si. Tobeta mpe na Matadi, tobeta mpe na Baboma. Naleli. Après wana sikoyo toke sikoyo etape ya mibale babotswana banamibi. Après tokozonga susu Kisasa. Naleli. Après wana susu tokende ba île de Comores, ba Mayotte, ba Madagascar. Après tozongi susu Kisasa. Naleli. J'aime l'anglais, my English very bad. Wait, wait, wait. I speak very well French. Don't go very far. Don't go very far. He's saying he want to speak in English. English is coming, but when he's coming here, he's stopping. No, talk, talk, talk to them, talk to them. Hello, Mama. Papa, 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 papa. Comme ça, let's go. Yeah, yeah. Move a little bit. Give us your bag, please. Papa JP, c'est ton coton. You want? I like him so much. Merci en tout cas, na ba oyo nyonso biso mbuta zongi na ba production. Et ça l'a bien confinement so esili, ça va. Mon ça la production hein. Mon pao alaki bato na 2021. Ouais. Fali ba programme eza kuna na ba 2020 na ba 21 kuna après ba confinement ba wata ba zaiko ba vena biso ba niboma ba vena biso ba jujushe ba Olivier Chimanga ba bazebele bakabose ba concert eza te balaki biso ba beta soki nde bato ebele ebele donc na minito biso nyonso boye. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, papa chéri. Mutasala clip. Joyeux. Mutapesa bakecha clip. Ah, en tout cas, papa chéri, vraiment. Donc joyeux anniversaire à mon vieux. Ah. Aujourd'hui 53 ans, je crois. Vraiment. Donc plein succès, bon, plein, en tout cas, bah, souhaiter, na français pas si. Progrès. Bonne chose, ma belle progrès. Élévation. Élévation, ils allaient déjà, papa chéri, puissance, grand prêtre, check. Qu'est-ce qu'on a tchaboé? Ya ça la anniversaire. Biso to photo ça ele. Yeta tchaboé check. Oyo balakisi montre moko ya 32 000 euros. Mais sikoyo na check check. Soso amelaka mbuma ekoki na mongongo na ye. Montre na nga prix na ngo Ok, ouais, bien. Vraiment, en tout cas, bon anniversaire, papa chéri, JB Mpiana. Wana si tosutuka 250 champagne encore ye. Vraiment. Babeda jour. Ata confinement, bango bakofete baka bateti. Somo. Seguin. Roger Mel mpe na pie bambota trop po wana na partenaire côté internet. Roger Mel toujours solide, toujours fort. Mama pa uta obotela biso mwana. Sans yo BCBG côté internet mwa mekele wele moke. Et puis Roger félicitations mpe na Nono Fuji. R9 alamuki. Fuji alamuki, en tout cas ezosala bien. Banda kala bayesaki alamuka, no alamuka te tout, on dirait. Bango tout, mais ye mpena azwi courage wana. Lelo mpena Nono Fuji na réseaux sociaux, rien à dire. Kaka mpaka abengi ngai, ye moko aprogramme Kapache fait émission, on abi ozokosa to ya solo. En tout cas, moi je les félicite, ayoki mpena ndenge. Ayoki retard mpe ezalaka te na moto osi atelemi. En tout cas, nayo comprendre Cynthia, ti tolobaka, tolobaka na mabanga te. Te, bato bayokaka na bango. Tolobaka na bato po soki tolobaka na mabanga, mbele u arena ya vie basete ebetami te. Mais ti basete ebetami, il faut comprendre que tolobaka na ndenge ya mabe te. Toencourageaka art, toencourageaka culture, toencourageaka tout le monde de la même manière, dans la même hauteur. Donc mutu moko alekaka moninga awa nde toencourageaka aza te. Donc Nono Fuji, félicitations. Ye moko asentir que chaîne YouTube na ye to page Facebook na ye erespirer. Makasi. Erespirer et puis ezwi valeur. So otali banombre de vues azosala na baélément kaka ya mike mike azosala wana, osentir mpena ke Nono Fuji ayoki liteya. Et puis réseaux sociaux bapimelaka na bango mutu. Il y a la place pour tout le monde. Makasi noka. Voilà, donc neti ye asali magie nini. Donc tokosepela mpe na kati ya BCBG, eza na baartiste ebele, public ezomaîtrise bakombo na bango te, bilongi na bango te, po papa chéri apresentaka bango na baconcert, mais tout le monde ayaka concert te, tout le monde batala concert na image te. Bango moko mpe fo bayekola kosalaka promo personnellement. Tala neti boye Nono Fuji, c'est bon. Totala mpe mwa homme acoustique na ye, esali bien na ndenge na ye, bana BCBG basepeli. Mais étrange que papa chéri atindikaka bango basala bapromo. Mais oui. Eloko wana oyo natuna ye mpena Igwe de la Forêt. Mais oui. Bango mo baprésident baorchestre batindika bango basala promo, mais bango bakoma lokwa bango nde baleader, leader nde moto. Ntango basalaka baréunion na bango, bagangelaka baartiste. Nga namona papa chéri, navanda, papa chéri azokondane bango ke bozovanda boye, bozosala promo te. Soyons sérieux, ezali, mais bovandi na bino. Obike. Bato bakasa lokwa papa chéri nde azoboya bapule nde baleka na TV, ke eza faux et archi faux. Kapache, oyebiki so natali mpena bien na ndenge œil de tigre mpena na raisonner bien, oyebiki na komona neti mpe papa chéri, on dirait eza une des raisons à garder na ye balle de match. Oyebiki baministère baobouge te, ébullition. Tala, baobouge te, do bakilo, oui. Oyebi ntango tomonaka th, osentir ke shining na batv Rio intel bato boye, donc omona na batiti na Alcampone drumer. Mutu nyonso ayebi kaka ke vibre, oui. Mpo bana obeta mpe basale TV tout le Mutu temps. Nyonso azofungwama. Osentir ke ti th ezobima, malgré eza album ya papa chéri ye moko, mais tout le monde prend son compte, Balin Mpela, tous ces gens. Omoni ntango même babimisaka antitero. Tala na nde ezalaki. Osentir ke bamusike Dégâts. toyebaki mpena ke non, Kibens ntango atie nzembo boye, Enyati. Etindi biso totala parce que Rio anyati, enyati. tout le temps bazali na bamédia. Oui, mais bakoma na bango, ah, Lelo ndire batikela charge yango papa chéri asalaka ne bapromo ne na nyonso. baSnapchat. Babatalaka na Baroger mosika. Mel bagangaganga, basalasala babiloko na bapoto kuna, tout ça. Bon, j'encourage Nono Fuji, mais je préfère aussi bario bamboatele pa moto. Rio kuta lamuka, mpaka lamuka. Mais baimage na ifo tomonaka yango boye, tolobelaka mpe yango. Apartageaka, toyesa bango batindaka, topartageaka. Motu nyonso abeta bale na abeta bale na championnat na ye, biso toya koanalyse. Neti boye Nono Fuji abeti, toanalyse, donc ozosentir ke tofonde te. Yango. Donc etokosepela mpe ata 7 ou 8 personnes na BCBG. Basala baemboîte le même pas. Donc basalaka bavideo, balobelaka babiloko na bango neti nzembo Nono Fuji oyo, bakamwa te soki balle de match lelo ebimi ke nzembo yango Etindiki te, esali esali. Voilà. Etitre Alala pe, etindiki etindiki te te. yango, eh. Yaka batitre moko ya En tout cas, non, félicitations, hein. Et puis il faut mon costume, donc à respecter maintenant ndenge bandeko basali concept oyo ya bacoustique, ya bahomme acoustique lelo ke mutu na mutu na coin, il faut costume, tout ça. En tout cas, il est pas respecté, bien habillé, et puis c'est très bien Ayemba pe passé. déjà bien. Surtout koyoka yango ata mwa extrait, Toyoka ça, yango c'est nano. bien. Mpaka, pardon, nde olamuki nga na mérite nini? Eh nono, paka kikara tala Asa na bino. oya. Nzembo na poste nono. Ya solo. Paka na ngai. Keba, oyebi soki oyebi na baposte no ointerpretaka, oyebi congolais mpo ointerprete. Tala, tokoli boye ta. Eh. Tokoli boye. Ok. Ye amayemba na coin na biso ya lupa ya Kikara. veni ayembaka, toyebi ke wana nono Non. Fuji. Non, ok. Kikara, Kikara. Kikara. Eh. E mama, mama, totala video, pardon. Paka kikara, nakoloba mingi te, mais asenga ye remerciement, hein. Ah bon, hein? Fois passé Ok. nayeseke yo kutu, nayeseke mbuta nde senga nde mbuta merci mpo na Ok. nga olinga oleka te mpo autant de fois na Moto lokola ya nono. Moto lokola ya Willy Caps andimaka jamais eyembela ba o akapela o nini. Tika boye. Mais atala image ya Nono Fuji na kati ya pirogue, babi mbuto oyebike mwana oyo here moko mpe bavo faut togérer po dégâts Somme. bazoya mabe. Et puis très poli. Te, azala très poli. Très poli ya kosakana te, mwa malamu. Nono Fuji, totala et puis Ok. tozonga nsima. Ben Willy le Gabonais. Pedro Mayala. Écoutez-moi ça. Bilenge esili te keno moke na double ngai yako kincudi na nga yo moto matisanga diemba yo kati susu nsinga ye yo moto olakisanga makambo nayebaka na ngai te awa nazwi je keno akomi obelela ye nazwi liboma sika bata maboma oyo ya kala bogidenga fulu nini nakoki kolokota mwa mosuni bafulu nyonso nga nakotise mikuwa afere nini nasali te keno masandoso etindikiti etindikiti bovike umba ye etindikiti tati luyindula ye etindikiti etindikiti feli okobani etindikiti etindikiti bilenge esili te nanu awila double ngai yako kincudi na nga yo moto matisanga diemba yo kati susu nsinga yo yo moto betisaka nga 10 nabetaka nanga 9 awa nazwi je keno akomi obela na ye naboyami sika bato oyo baboyama oyo ya kala bolakisanga système nini okoki kobondela moto oyo olingaka nakoti bagene nasali retraite pamba afere nini nasali te Patrik Mayoyo bovike umba ye etindikiti etindikiti Deche Kikara ye etindikiti etindikiti Olivier Makelo ye etindikiti Erik Kasongola bonne auberge mon ami etindikiti etindikiti. Merci en tout cas, esali vraiment bien na bato nyonso mpe bayemba na Nono Fuji ndeti baFabregas, ndeti baRobinho, ndeti baIbrator. Ibrator Mpiana. Bango nyonso bato ya Mais Ibrator base. azozela nini na bamakambo yango oyo mpenza créneau na ye? Tobeta ye moko ti, tobeta ye moko na ye, abetaki yango somo soki yo otalaki yango Te. te. Nga nalingi soki abeta art ya genre oyo. Ah, ya genre oyo, ok. Genre oyo, Eh, eh, baninga basala. osala mpe bien. Ibra. Dega. Ibrator. Lamuka. E sor. Te, Ibrator. Lamuka. Taba Ibrator. Oh, esala bien makasi. Dega ata omba ya Quartier Latin. Oui. Omba. Omba vie Quadra sikoyo nde atikela ye. Te, eza Ovi azala promo mwa musique. Oh, vraiment, yo olingi vraiment personnel. Non, oyemba banzembo ya Quadra. Afa senga. Non. Ye ata banzembo nde fo basenga rare vie Quadra. Ah, logique. non, vi ayembaki zela nano. Koma na service te ntango eza molai. Est ce que asenga efali? Vraiment, en tout cas, en tout cas, vraiment, toya wana. En tout cas, eloko nasepeli Esalinga vraiment bien. Texte nanu ya nzembo ya Nono Fuji, tu sens vraiment que ah, nayebi te soki ye moko azalaka parolier to Eh, ye moko aza akoma chant, aza Ah, donc, parolier makasi. Félicitations. Parce que au sentir message, bien que ça ya bolingo, mais ça profond. Yango mpe nasepelaka na master moko, le fils Mata. Le fils Mata, à travers mm. quelques artistes congolais, asala neti nzembo moko pusana tovanda. Ngai nayoka nzembo wana Cynthia. Nayebi te banzembo mosusu mpo wana ezwaka chance te Ya omata. ya kobima boye, bato nyonso batya yango ka malgré contenu nango. Pour le fils Mata, nga nasepela na ye. Aza connu, connu, connu ya baconnu te, mais un artiste du pays, toko encourage mpe babiloko ya ndenge nga. Nayoka texte ya mwana mobali wana, nga nakoya nakoya nanga fanatique kutu nazwa ide kutu nasenga ye so akokabelanga ata nzembo nayemba. Bato ya bongo nde bato ya koencourage, bato lokola baburman idolo, osanti kasali nzembo nzembo, donc eza na âme. Lokola babogisi bompema. Babogisi bogis, nayebi te. Bon, bien kaza ngai nayebi ke Bogis aza chrétien déjà, mais nayebi te pourquoi akotya stop. Trop tard. Vraiment. Nasina na bolingo na yo. Zwa neti bolingo na yo. Zwa neti na zwa neti bahome électroacoustique boye, Bogis abetaka en direct ya Belgique. Ndika. Costume. Ndika. Atamboli Akoya tamboli tamboli na linga ya babiloko pembe, apesa pembe. bawemba, biloko apesa ba Dégâts. Atamboli badefort banini, oyebi dégâts, donc eza Dégâts. terrible, terrible. Mais bon, nayebi te, ata bamaître fikare akovanda ndenge babeti, abeti mpena condensé ya basebene nyonso asala banda abeta na album akala ibwingi ti lelo. Dégâts. Dégâts. Esala bien Burkina makasi. Faso Esala kota aza na bien Londres, makasi. akosalela biso mpena eloko moko ya boye, bien costume, avanda mpena boye, abetaka basebene na ye kaka, abeta bakibwisa bantitero banini. Donc en tout cas nayebi te, donc eza très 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 important. Eza masuka na idolo. Mpona artiste et tout, vraiment. Suka na idolo. Mbuta likasu, to wana sango moko ya mawa awa. Aristide Tanzambi, mwana vie na biso kwelekwele na Lemba, mpo wana mpaka na biso ya Lemba, en tout cas mpe ya son âme, mwana na ye Aristide a poignardé Non, non, azalaki, azalaki pardon, nde azalaki poignardé. Azalaki poignardé par Junior Mopasa na Birmingham. Napesi mpe ya José Mulumba, le bogard de Birmingham. Birmingham, motema ya José Mulumba. Mabeni Barsa na lia ye. Mpaka nanga mbuta. Ah te, olianga te, toza deya na kati ya famille biso nyonso. To na kati ya ferme la semence. Et toi, eh, pas Willy Mandala. Willy Le Mandala, Sicilien. le Sicilien. Il y a le baba lembe. Le koko moror. Moto apesa biso cour osisa babu. Ya Willy Mandala. Non, non, non. Vraiment. Et puis totonga makambo ya Nzambe. Somo. Makambo ya Nzambe yoka zala na loba te. En Donc, tout cas, vraiment. Vraiment eloko wana moto abengaki ngai ya José Mulumba na mare Barça. En tout cas ntango Esali babengi bien nga, te. tomengi kosolola, ebouge mpe na Birmingham. Talaka bakomi yango na newspaper, na journal jokuta azo illustre pendant ke toloba. Oyo bomona bakomi, eza journal ebimi na Birmingham nde bakomi makambo wana, événement wana esalami. Bon, eza entre les jeunes, ils ont, bon, moni na kati ya société, il y a toujours des différences na bato. Moni, tant qu'on vit, on aura toujours des différences, on aura toujours des couacs. Moi, ba problème ya mike mike kozanga te na Ezanga musique te. kutu ezalaka ya kolobela kutu te. Soki oza na grandeur d'esprit, okosota yango. Soki omoni, soki ozokipe makambo te, mabe elando mingi Si, te. si. Mais soki ozokipe trop, Eolando. nde esika mabe elandaka. Donc tous les deux petits baza bapetits na biso, surtout bapetits na nga. Vraiment. Ezala Aristide Tanzambi, ezala Junior Mopasa wana, bana na ngai, parce que Junior aza mwana vie na nga, Dede Mopasa honorable, passe. Le président mot de passe, lui c'est mon grand frère, donc ya kosaka na kutu te. Donc tokendaka ti bavillage, donc nga nakoma nanga moto, donc nakoma nanga moyanzi na compte kaka ya VDD. Donc Junior, c'est notre enfant et Aristide Tanzami, c'est l'enfant de mon vieux Igo qui est déjà parti. Vraiment. Donc na mama, napesi mama mbota trop, vraiment. Nazoyeba te kutu toloba nini. Ya lokwa bana na ndako babundi, ozoyeba te sikoyo okoloba na mwana oyo nini, okoloba na mwana oyo nini. Eloko nga na kosenga ya José Mulumba, asola na famille ya Aristide Nzambi, asola mpe na famille ya Junior Mopasa. Nayebi ke ba VDD na mama Pauline baza awa na Kinshasa. Abenga bango longuement, basolola, bayeba qu'est-ce qu'il faut faire na famille ya Aristide, parce que il y a pas eu mort. Donc Dieu fait grâce, akomi kokoma moins bien, mais c'était dur au début. Pe événement esalamaki vendredi, donc samedi na ntongo, parce que tokotya butu ya vendredi, feti mo ezalaki na Birmingham, na Birmingham ya sœur na biso moko. Donc ezalaki feti ya anniversaire ya sœur na biso moko boye, nabosaki kutu kombo. Bato tu ya makasi ya Birmingham bazali na feti wana. Donc nayebi te soki nanga Juna Mobafu mpe azalaki wana, mais bato tu ya makasi bazalaki wana. Ezali bitumba entre bajeune. Sikoyo esali ke ntango bavieux bakeikei, omoi ntango bavieux bakeke, mpo Junior aye, Junior, vieux José Mulumba alokwa père na ye, Aristide mpe vieux José Mulumba alokwa père na ye. So bana, on dirait bapetits banozela nde terrain etikala net. Terrain etikala net. Donc vieux José akende mpo siko batikala kosala bêtise na bango, parce que ntango akei, esalaki même pas 10 minutes, même pas 20 minutes, babenge mbala moko azongaki, événement esalami. Ntango aye koya boye, bon, amoni déjà ambulance ezokende, balandi yango nde bakende hôpital, tout ça, bato baye ebele. C'était grave, ezalaki mpena grave, mais baza, omoni, ntango toka libanda, tokomaka na tata mo, mama mo. C'est ça, c'est ça. Et toyebi na bakati ya bapalin, tobagara mpe na bagrand frère, tobagara mpe na bapetite sœur, elekaka nango, mais na ndenge wana te ya kokomisa yango neti affaire d'état to nini, baboma. Na osenga président Dede asola na famille Tanzambi. Mama aza wana, mama azalaka kutu moto, attention hein? Oh. Madame Feuigo Tanzambi, donc paix à son âme. Mama azalaka na mwa batension na ye kutu mpo bakomisile sango yango. En tout cas ezwaki temps, bakomisaki yango na pa tante oyo azalaka na mama, ye nde akenda kosilika kutu su na hôpital mpo amona Aristide eta akoma ye nango. Donc mpo na nga, bana Birmingham, na kosenga na bino, toza famille. Birmingham eza kaka mwa ville, place bosangani, donc c'est la famille. Ntango ya bisengo bosekaka, ntango ya mawa boleli, mais eza mpe mawa ya mawa te ke etika bato na éperdument boye libela te. Eza accident eye bakanda kaka, kanda ezalaka mabe makasi, satan mpenza. Makasi. Donc Junior, soki akomi olobaki satan akotelaki ye, il faut éviter ke satan akotelaka ye, eza mbala suka. Donc banégocie kaka, c'est la famille, eoleka nango. Ok, namoni raciste mpe ekomi lisusu, racisme ekomi lisusu mosika mosika na États-Unis, hein? Nde tomonaki nga kuna oloba yango, policier oyo aosala baje, nzoka étouffement yango ezali nde bongo. Photo namonaki. Baokanisa photo yango eza montage. Nga mpe nakasa montage osala o montage te, moto azofina, azoloba: "Tu m'étouffes, tu es en train de m'étouffer." C'est vrai. Oui, ye sikoyo azo Sauf alobaki: "Tu es en train de m'étouffer" te. Na ye kota nokangami mo nde na biso wera amelisaki yo pema. Nga na biso wera mikolo azwi bacours anglais, azosakana te. Nga mpe anglais ezalaka na banzi yango boma. Na sikoyo fo totuna mpe président wera alobaki no nini, po président bakoma katelo place anotala. Oyebi ke président mpe te mondia afrappa ye nga. On dirait po vie pa na bachuki. Anglais moko azala, anglais ya ye moko personnel, donc abetaki yo biloko ne moko. Abetaki nga biloko wana. Non, mais makambo ya banoir oyo ebandi nango mpe lelo te, Cynthia. Oyebi ke ebandi nango lelo te, oyebi ke Ezalaka nango depuis kala. Partout na mokili, oyebi ke mundele, mundele, en tout cas mundele mpena nga nayebi, avivaka nde na noir kaka na profit. Nakosaleka so aza eloko ozwa. Wana mpena tokende yango kaka, bref. Partout, ata na bolingo bazalaka batatindika tiakala. Bazalaka bandeko na biso te. Donc en tout cas nga, mpo na nga, eza eloko moko etouche mpo bato, soulèvement esalami presque partout. En tout cas soulèvement esalami partout. Osenti mpena ke baville nyonso ebouge, donc Makasi. Bakanaki yango te. En tout cas bakanaki yango te. Bango babulaki eleka na yango kaka ndenge wana, mais tala sikoyo, tala effet. Tombokisi bato ya kosakana te. Eloko wana. Tala na restaurant bakenda kokanga esu noir mosusu wana. Nzoka naza ya FBI. Wana ba bayaki na mbangu yo kaka na suka boye. Oyebi ntango amitikili mpena batie mpe bamenote, batie mpena bamenote papapa. Après heure moko boye alobi na bango, alobi na bango, bacomprendre. Ntango bazwi ka carte, batali boye, bazongi bato. Fo mona ndenge allure change na mokonzi aye azokoloba te. C'est ça. Donc trop c'est trop, hein. Trop, c'est trop. Toya mpe bato, mais nayebi te différence yango ya bacouleur ekomosalaka bato bamimona oyo mosusu bakomi banyama, ça fait mal. Est ce que obike na Chine, nga ntango nakokendaka bachine wana, eloko epesanga mpasi, façon bachinois bazalaka ntango bamonaka biso tokoti na bus mo, ntango tokendaka bawenza libanga wana, ntango tokendaka bawenza bakabelo, ntango tokendaka ba 128 wana, mpo baafricain bakendaka kuna fort, bapeya biloko fort. Donc nayebi si yo chinois so akoti kaka na bis, fo alataka boro moni biloko tolata, bamasque oyo ya corona balata yango depuis 1900. Diego Kao, mama tika na yo. Une fois nga nalingela bango boule, nakota mena mpo nga nazali na tasatu tasatu, bato ya Chine bayebi, bato ya wana Irsila. De temps nazwi bisi boye, naye na mama na serviette, agole nalata cache naye, nazwi mpena serviette, nakangi mpena boye miso apamba mzee mona oyo. Bango tu mpena bakimi place nazala, bakefana. En tout cas na troubla bango, esala vraiment ali boye. Biso toa bato, poso oyo eza na mutu moko te na planète Terre oyo poso na ye ebimisaka solo te. Vraiment. Oyebi ngai, une fois bapito Lukaya, Pito Lukaya qui est mon cousin, un grand prêtre en direct de Kampala, napesi ye bambota tona mama Irene Ilash. Une fois basala fête, babenga bato balata pembe pembe, babos na babos baya na fête wana. Sintia, ngai nakota na fête wana, nasa motema na bi bon, nazotala ke Nzambe aza monene, biso bato aka bato, nakoconcentrer natala bato nde balongwa na luxure mbala moko na banali na nini na ke bakomi eloko pamba. Nazotester bango, fo mona nde bayaki sika bien, bamaquillage basi. Donc nayebi so dégâts, on dirait fête moko badessiner ngo ya kodessiner. Somo kaka nde nayeli oyo lelo boye. Yo kutu donc odouble na bango. Nayebi so Cynthia, na 30 na 20 minutes kaka, ba 20, 25, 30 minutes kaka, naomoi badaya mwa ba odeur oyo, mama, odeur oyo akino parfum elembi, naomoi wango deya pa quelque bato déjà. Oyebi ke une heure du temps après, nakomi sikoyo okebetaka batour na toilette, nde bato bakota bazobima place na baya mokili yango wana. Bino tokamoni pembe pembe, opetiki parfum, osali soki ndenge, beta tour na toilette, bima, nga na remplace mpona yeba monene na Nzambe. Tout le monde aza bongo na mokili, moto aleki moto aza te. Tout le monde est humain, humain, humain aza na carbone, o oh, carbone. Si si. O oh, basi mosusu toza une fois na bave na nga nani, bave na nga Claude Tembe, bave na nga Jojo Mandiki na Lubumbashi kaka, VDD Mopasa, momi moko boye aye ovanda place tovandi, azobouder fort. Yo amonaka bato ya valeur, ezaka vie Jojo Mandiki, vie Jojo Mandiki, VDD Mopasa, yazomona nde bango kaka bato ya valeur. Do biso na baya mosusu tozalaki zalaki wana, badiding oyo bakeli Kungiston, biso siko bamona biso ko toyaki na biso kosala eloko te na mokili, donc inutile. Bafille babosana sikoyo ke bino nde base, cerveau moteur, so esika mpakaka. Oyebi na bwaka nini ebongo na bwaka yo yebi nga monoko te. Somo. Sikoyo na bando beta wana ndenge asiffler, bazwa biso kaka, bakangela biso na porte, babwaka clé. Après 4 jours baye kofongola, nani akoboma biso na solo? Fi wana telema, kenda, nandimi kuta tala so clip na nga abaya mokili. Non, nalingai na expliquer kaka ke toza bahumain. C'est ça. Orgueil ya ndenge wana ntina niveau ya bongo. Makasi, surtout bafille ebele baa na biloko wana. Mutu oza mutu, mutu donc mutu nga na kama komona mutu mosusu devant caméra boye azofinga moninga na ye. Ya kosakana te. Mais kaka ndenge azofinga wana, soki boye wana bofongoli porte, botie bazolo boye, peut-être abimisa bagaz. Somo. Bino bomona yango te, bomona kaka ndenge azofinga. Non, c'est pas bien. C'est ça. Moto mosusu moko azofinga, ye omona abrosaki, mais monoko nde eza kaka na basekele moko boye ya mwa solo moko boye, mpo moto aza kaka motu. C'est ça. Moto ya luxure ya koleka bato na mokili aza te. Aza te. Ata babengo o ye aleki quartier mobimba na Aza te. kitoko, o ye nde mpena mutu ye deux fois te te, motu kaka, motu kaka. Donc mpo oyeba mpena motu aka ntina te, ebeta tour na hôpital. Eh, paka tika. Omona odeur mo ebima na hôpital, hein? Tika. Osentir mpena ke motu Tika. aza ntina te, oyo tu tosalaka eza eloko te. Ebongo na Bavantard, Bona bakofingana, cimetière. banini, cimetière kutu totya nano boye. Ah. Totya mpena te, toza Kuna nano nde vivant. plafond. Soki tant toza na hôpital siko mpo cimetière ya te, ou bien moto abeli ata na ndako kaka, moto abela. Bon. Yo moko kaka na obela. Ngai na mwana nga te ko moto abela mpena boye, apetikaka maquillage na face air tout, apetikaka parfait air tout. Na mwana nga te moto akobela lix, na mwana nga Aza te te. moto akobela ya fashion. Te, aza te. Niveau luketo ezengo mokako, omona nini ya ya nini ya tirete boye, eke mopanzi boye oyo. Somo. Malaria ka ebetwa. Ngai moko ye. Tolukelo place. Kasi ngai moko ye, jour ya émission suku olobaraka nini? Mbutaka epema. Ntango nalala, ntango naketu kaka na nani na Somo. canapé. Na bibolukela mbuta place. Boyokelaka mawa. Vraiment, Tala, vie eza donc, compliquée. vie nayebi te eloko yango bato bayebaka, mais pourquoi bakontinaka kofinga? Pourquoi être humain ozoyina être humain? Pourquoi ah, Nzambe, vraiment. Ngai elekelanga makasi jour wana nakoti na chambre na nga Ah, na cadre kaka ya lisolo. Ah, obiki natali batalon, ah. natali mobwa na nga mo eza wana, natali bilamba. Yango yo wemba na bango. Eh, natali siko na bi obiki Nzambe ya mystique. Ah. Na minute oyo kasi mot de tête kaka nde esali nga. Eh. Nakoka ta kozwa talon te nalata. Mais rien, mais rien. Donc vanité de vanité. Yango fo motu fo azongaka boye, mo nde tozongi boye. Bato fo bazongaka boye, eza vraiment très important. Like makengo, bavoiture Bavoiture ebele. ebele. Oyoki? Il faut Oyoki? ozongaka, Yo moto esala olela ere vraiment nyonso, bien. mbuta bandika oleka kuna, tonton Tseka peso quelque chose, yo nde patron, tonton Tseka Somo. gérant, donc bokomisa ngo nde. Mbuta, mbuta, non, parce omoni kaka lisolo olobi wana ke baomona bato mosusu. Ah. Nde bafi bazala, babengi fi mo place lokwa ayekaka na vdd mopasa. Ah. Amona bato mosusu elo te. Tekeba. Ngati- Maapoli na osilika. Te, wana exemple. So, na ndenge ya secrétaire. Exemple eza bon, eza lokola motu moko boye, président Chabani Record abengi wana ma Francine, bamona. Basolola na bureau, eh. Basolola, mais ntango aoya bureau, amoni na biso, biso Ah. bato tofandi kaka na président Eh, Chabani bato Record. na ye. Attitude mo aoya nango lokwa ayeli président, Ah, ah. biso eloko te. Sikoyo yeba eloko esalanga sikoyo, Cynthia, tomona nga mpena lelo ke nakoma la mosusu pire président, nakoma mpena mpena ke lisu mpe ya président olobi mpe eloko mo boye. Bodo Sita. Sikoyo tunanga Bodo Sita, yo oyebi Bodo Sita anani? Ntango nga na ye Congo Web, bato nyonso bamona Bodo Sita na mosusu eloko te. Bodo Sita moto akomaka bakombo ya bato so baye. Mais Bodo Sita nde moto apesanga level mpe alakisanga ke jour oyo boye koya te, jour oyo boye foya, mpo Bodo Sita aza asololaka mingi na président, mpo ye nde aza réceptionniste, amonaka Tout. bato bazobima. Bakwenda na bato vutuka. siko bato bamonaka eloko te. Oyo ya bizarre ayaka wana mpe bamonaka eloko Ah, te. ozomona. Moni vi nde ezala siko oke mutu wana bomonaki eloko te, ye mutu aza lisu do aleki na caméra, mpo ye ayebi aire nyonso mbuta koya, ayebi quand est ce que wili akokende, ayebi bamouvement tout, mpo ye nde moto aza lokwa surveille. Siko bato baminimisaka bato ya bafaible Mawa commencement trop. te. Mawa trop. C'est ça. Ozominimize cuisine na yo, bonne na yo, mais so aza moteya mabe, azwi kaka sida tielo na dama. Esili. Esili, histoire Esili. esili. Bakomba filme emati megele wele vososelemo. Bato wana ba Wayenda. Te de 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 te. Wana De de de. So ngomona faux day, batielo nzembo ya frère Patrice akala ntango ayeba. Mokolo ya suka, mokolo ya somo. Na basente mo ebetaka na catafalque. Ok. Wana fode. Waenda. Ok. Voye batielo nzemba ya nani ya Moïse. Osore no de gege. Eke moi bien, moi l'ixir. Bamami kelo mena ya frère Patrice mokolo ya suka. Pena ya mauve. Mauve blanc ya kala. Wana fode batia ba pile. Vraiment, en tout cas, Mouta, toi qui est dans vraiment qui tombe, on a conseil, hein, à prendre ou à laisser. Donc, surtout, puis ça, conseil, toi, Non, mais... Vraiment, en tout cas, Koffi Olomide a annoncé, confirme son arène. Mbuta, on sûr qu'Ezali, est-ce que côté internet, pour yo, comment on casse le logo là, biso, bino, oleki, la légende, dans la musique. Tiens. Bon, analyse comme ça, maman, faut bon les gars, biso tozo analyse na biso kaka bana na biso mpe na ndako baanalysaka te pwani pwani tokelobaka ke nga na botama va non vie wana ene koblage na ye natali émission wana Frank vie azalaka ntelo vie azalaka moto ya bajete vie mpena ayebaka ke motu oyo asalaka mosala soki vie wana oloba makambo na nga c'est parce que il sait que nga nakosa te. Bato nde balingaka bamema makambo yango neti nga na jalo ya vie. Nga naza jaloux ya vie te. Vie moko akonfirmaki ke nga naza jaloux na ye te, naza petit na bango ya bavie wana na nga na petit na bango. Pourquoi oyo nazosala kaka mutu moko boye araisonnaka le contraire to mutu moko aza na savoir moke nde akoconsidere yango tozosala makambo mabe tozofinga bato Si, tout si. ça, mais moto azo réfléchir akokanisa makambo te. Eza en tout cas moto azo réfléchir akokanisa mabe te. Bon, Confirme. d'abord ezala sous U Arena te. Pour rectifier, ezala sous U Arena te. La Comment Défense Arena. Donc U eperda omoni U wana eperda badroit nango na makambo wana kosala ensemble. Donc, eza neti parti par Ah, bato parti. basangani basali. Donc U wana eperda badroit nango, donc elongwa ekoma la Défense Arena. Arena. Ok. Bon, en tout cas, Koulout apesi date, le 13 février 2021. Moi, je suis content maintenant. Naboyi kutu kokende vérifier. Pour ça, on vérifier. Et comment ça, so mbuta, oui, oui, exagéré. T. Bonne chance na Koulout. Souci na biso ya ngwana. Mais, eloko na kosenga na ve, a fabriquer sous ba star. Akende kaka ye moko na ye moko te pour l'instant. Ah, oyebi soki esingi. Vie aza nanu ye moko na ye moko non. Cindy aza grande star ya Afrique na biso oyo azosauve, azosala honneur ya musique ya Congo na monde entier, mais Cindy, elle est seule na ndenge ya superstar na Quartier Latin lelo. Cindy aza elle est la seule ya kozala star après vie na biso cadre bastar omoni ntango vie abetaka Bercy, bon, totya na ntango vie abetaka Olympia na kati ya Quartier Latin, bato tout oyo bamata na podium ya Olympia bazala bastar. Banda na Bango moto ya tout. mpunda Bango face tout. ekose ti na ba danseuse, même na bato ya biro bazali bastar, bazinge ti le Rakabak à l'époque, bafaustin Jata, tout ça, basipo jazz bazalaki bastar, hein? Mais bato ya biro Texas donc à l'époque batexas katali nanu te. Mais Ata wana- seli batexas bayaki, bango bato mpe te bazalaki batexas bayaki période ya bafali, mais période wana bato tu bamata podium ya Olympia virambo bazalaka bastar. Donc faut mona mpena ke non, Olympia wana bato bayaki nanu mpo na vie na biso Mopao 1 et puis de deux, bamisu bafuta ticket mpo bamona Babia ndenge Makasi. bamisu bafuta ticket mpo bamona Sami Chintu, Che Guevara mente, l'homme de 100 ans. Donc na moto ayela motu na ye. Bato mosusu mpe peut-être baya mpo bamonaka champion Jikapela na baesthétique na ye bango osala wana na drum, tout ça. Pareil na bawenge musique ya Maison Mère, ntango babeta badouble Zénith, babercy et tout. Donc vie na biso Mopao à l'époque, ntango abeta Olympia, Zénith, Bercy, azalaki na baloi, baultimatum, ba V12, tous ces albums ezalaki à succès. Et lelo mpe eza kaka succès parce que eza baclassique. Mais kulutu tube Tube ya suka oyo ebouleversaki badonné na monde eza Ekoti te. Dégâts. 2016. Après wana Tata mobimba ye. Mais ekosala bien album ya légende emibimela déjà ata na baseptembre. Avant, avant, avant défense. Ata Arena. nga nayoka novembre, mais naomona novembre eza loin. Mosika, hein? Naomona novembre eza proche ya événement mpo na ngai. Emiyokela nde anosa système akala. Moni ntango tokomesana na légende nde sikoyo eza nde mise à jour ya kulutu ya vie na biso Mopao. Mise à jour nde eza légende po bafiti oyo eza wana eko regrouper quelques génération ya bana. Bazwa courage ya okefu. Et puis eloko esalaka mwa mpasi moke, Sébastien Farran, le producteur du vieux, ya aza ex producteur ya Johnny Hallyday, atieli ve cher, hein, oyebi place à cher eza ba 300 et quelques euros, hein. Place à moins cher eza ba plus de 100 euros. Et pourtant Nino atie double Bercy na septembre, batike ne eza nango ba 50 euros, babilo mwa. Apréparé mpe lo mwa Ateki boye na batike Fally. tout. Omoni yango. Bon, toloba na makambo ver quadra, toloba makambo na bango après. Donc na minute oyo ndenge toza boye, mpo na nga il fallait pas batia yango cher parce que baévénement na Eza eu trop cher, hein? na la Défense Arena wana, na baBercy, na baZénith, eza ebele na Poto oyo bato bakende okota. Soki déjà bakoti, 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 baya supa vie na bamontant wana likolo, keba, eza mama na risque akosakana te. Non te, eza Nayebi likolo te makasi, pourquoi hein. producteur yango atie bongo. Mais bon, vie alobaki akokende, ntango akokende mpona basala mwa baréunion na bango banini, je crois bakobongisa baprix, hein. Mais configuration eza déjà bien, mais eza déjà bien. Donc bonne chance au vieux. Nga nayebi ke Quadre aza Quadre. Quadre nano araté eloko te, hein. Et puis ye mo asala Surtout ntango oyaka na ndenge ya makasi. défi, arataka te, aza Vraiment. défi, ah. Ok, tocontinue. Kabose mpe namoni ba après vie makambo eza, hein, Kabose Zénith, Celeo Olympia. Bonne chance na bango. Celeo amatrakaki mpaka na biso Manda Chante. Et puis Manda Chante, batielaki ye video wana epa Frank Stema moni mpena mpaka azolia mwa minu, azotala, azotala. Et puis réplique, mpaka azalaka respect makasi. Manda arépondaki bongo, monaki arépondre anaki mikolo, mais azalaki vraiment asepelaki te. Fallait pas. Te, nga nde namona il fallait pas nde batiele video wana sur place na émission. Te, bakotya na bango, bakominimize nango mpe. Mpe air moko boye so oza Est-ce na qu'on kanda. répond un imbécile par un silence terrible, total? Moi, ntango moto avandaka calme, aloba ne rien, oyebi no position na ye te, hein. Ndenge nakoma. Yo bimi yanke, mais moto alobi rien, oyebi eloko acalcule te. Je préfère me taire. Ah. Système ya mikolo. Te, pardon, bimisanga na, bimisanga na lo wana eza nango mot français. Mais yo bangi. Eza nango verbe, eza nango phrase. Takolo nango. Mais limbisanga na phrase wana, na kokota yango te. Oyo baphrase ezokoma ya bato, eh. Tika boye. Soki moto abeti phrase ndika, ekomaka personnalisé. Ah. Mbadi, bonne chance na On bango. continue. Bonne chance na bango, mais vi na Ah, fallait répondre te, hein. Fallait pas répondre. Vraiment. Fallait pas. Arépondait vraiment na kanda Fallait et pas tout. Po Manda aza ne mono oleka bato nyonso te, alobaka na ye, mais des fois maloba échange mosusu Ezala utile te, ekokakola hein. ekakoli oyo ebimisi lokola bateko likaya bakisalaki ndenge nano na wenze. Donc fallait pas, fallait pas. Ye mo moto asali erreur. Fallait pas, fallait pas. Seke basimbaka lisango mpe na sakanda. Omoni te. bato batalaka biso bazala bazoba te. Bato batalaka biso, yo peut-être ozobule ndenge na ofinga finga, boye, nakomi grande star, mais musique ekufi, biloko nyonso eza kodenda, obimisa boye. Donc bato ndenge baboya kotala baya miteya mabe. Surtout bato Wana ma miso ezobima ntango olalaka. Nayebi te, bayokanaka baréunion oni so babi baotalo te. Tout se paye ici. Sisi ba, c'est ça. So olingo faire marcher carrière na yo na bongo. Baoyede yo. Ntango olalaka, tolalaka na yo na mbetu te. Ah, c'est ça. Moni aire conscience ya moto ezonga aire moto Aza ye alalaka na moko. mbetu ye moko. Ka conscience To esongaki. to aire moto alala, to aire moto alaka na wc. Fo naloba ngo na terre à terre. Moto amutaka na nzongo inene, nzongo ya moke te, nzongo ya inene poso kibadashi. Eh, ya karate kibadashi. Place conscience maintenant ezongelaka motu ke ah, nasili ye nakomoke réunion ya mbuta. Et puis napesi oyo mpena role kombolaka sala avant bato mosusu basila baya. Tika boye. Nga président, bato basila te. Ata moto azotia monoko, nayebi kayaka réunion. Tika boye. Bongo okosanga nga, nayebi bato na nga moko na moko na bango. Baye lelo. Na bango bayebi kolo. Tika boye. Eh, babanda korene, après baye na bango. Nga naza papa mokambi, nayambaka tout le monde. Papa mokambi aye, papa mokambi ayambaka tu, ayambaka tu. Na Kamata. mwa na mwa oyo namoni ozwi mwa 5 5 moke. Na mwa oyo Eh. te, na mwa oyo te. Banda janvier ti sikoyo nakongoli nde kokongolo nde molongo sa nguba, bato ebele basili, oyebi. Ya haut niveau, confinement. Bato ebele Ebambi basili. bato na mire. Eh, basali nini? Ebambi bato na mire. Confinement, bato te kokote kokosela confinement. Confinement kuta ezalaki te, bayaka réunion bongo olingi kokosela confinement. Tika confinement vara. Oh. Nga moko nasalaka liste, nga moko mpe nasalaka registre d'appel. Moto akotelaka aza te, nga moko nayebi bango. Tika boye. Omoni nde nasalaka analyse boye. Étant que le président de tous les gens là, et puis bango moko ntango batalaka na Bayebi, eh. bayebi ke président moto aloba sikoyo. Seule devise na nga, rene no kaka. Soko rene o na réunion nango boya te, ezala bango baotya minoko mikolo, onga nde mna na succès, onga nde bo. 2 ans passé, nazelaki bamisusu baye te. Baye. Bongo sikoyo baotya minoko wana nde nakomona bango te. Bamisusu bakobotama, bango bakoya. Ils seront les bienvenus. Otya bamunduki ya na température. Et puis Meka. Naza na bamembre na ngai oyo baza permanent. Mikolo na olingo otanga bakombo te mpo Bamembre d'honneur. tosali stratégie moko mpona kogarder crédibilité ya baekiri ya bato basila. Natanga so bakombo te. Ah. Équipe na ngai ya nini, ya protocole, bazali, oyebi. Tika boye. Moko kuta alekaka trop na TV. Tika boye. Alobaka trop na TV. Soki alobi de yamonaka neti aleki bato ya succès, nzoka protocole nanga. Tika boye. Ekiri ya bato basila. Tika boye. Sikoyo ye nde moto natia wana, yambaka bato mpo ye aza monoko. Ah. Ndenge eza wana, donc motu to oyeba azoréunion te na minute oyo ayaka ne réunion. Tika Do boye. température eza kaka, batie thermomètre boye na bafe ta. Soki epeli rouge, ah, papa yaka réunion. Soki epeli vert, ah, kende Pepe. Kende rejoindre bafali. Eh. Po bafali nde bango baza na camp wana, bango binemi na biso. Ye na ye te. Papa, mama, moto akotobeta bersa ya moto akotobeta bersa oya réunion ndenge nini? Nanga na bamba kombo. Yo moko tala kaka bilongi ya bato ndenge balobaka na TV na mawa, okomprendre ke eh, tata sila. Est ce que obike kosila ata ocam na courage? Ah, keba. Mais na kati Ah, micro ekangi te. Jamais. Juma boyo ata émission esilaka, avandi sikoyo ye moko oyo wana. Sikoyo batie clip par exemple ya Kotanga no te. Batie neti kibokolo yaya e kibokolo ya. Voilà. Basuku bakangaka te. Mama, nini yango? Ta suki lokola gâteau bives. Sia waza pembe yango, sia nga mpe na kotya coko te. Zelo komona wana azoyokela moto likunia, donc sans calcul. Donc bato basila mwa likunia mwa ebota esu makasi. Kosila. Amonaka nyonso mabe. Kosila, bakoma kosilikila basi ondire bangungi. Tika boye. Soki mwasi atiaka, surtout zwa sikoyo movara mwasi na ndako, yo sila sikoyo ba Batie oyo orenie. Batie sikoyo nzemba motu moko ezorene, mwasi atie nango kaka na TV par hasard, eleka nango na trace. Sikoyo yo moko papa mokolo ndako mosila, oyebi kokende chambre mbala moko, okangi porte mpo oyoka son wana te, non. Puta, oyebi ke na zandu badeplace bato. Bien, tolanda na image yango. Tolanda na image ya zandu. Tio Mystique, tiela biso image ya zandu depuis tozonga. Ouais. Des étalages nouvellement construits, l'espace La Voix du Congo situé entre Itaga et Kasavubu est désormais transformé en marché palliatif, avec comme objectif caser momentanément une frange des vendeurs du marché central, en pleine modernisation et assainissement, initié par le gouverneur de la ville-province de Kinshasa, en cette période du confinement. Vraiment, toza na esengo mingi, surtout ya na cadre inter na bokasi ya ye moko mokonzi ya ville ya Kinshasa nde eh, baplace oyo epesamaki. Zando etekami te, zando eza ya leta, impossible. Zando ekoki kotekama te, zando eza ya leta, jamais ekoki kotekama. Vraiment tokosenga kaka bamama, bapapa bazala na kimia, bavanda ndako te, babimaka baya baplace yango ezobetama. Ya organisation eza boye awa, eza mingi bato ya pavillon 1, pavillon 2, 4 et puis 5 na bandeko ya Kabelo. Ntango nayoki ke bapesi place wana ya Itaga oyo ezalaki La Voix d'Isaïe, bapesi biso pour na attendant toteka wana ti kuna bakosisa marché central. Mais ndenge na bandaki koyoka biyokayoka, papa, nalobaki ata esika oyo nakosomba yango te. Mais kolandisama na koyoka bourgmestre ya commune ya Kinshasa kolimbola biso yango, en tout cas nasepeli na idée wana, parce que ndenge natali sécurité ezali place tozali. Un marché de circonstances qui va abriter les vendeurs des bijoux, des pagnes et des tissages jusqu'à la fin du réaménagement du grand marché pour regagner leurs étalages habituels et réouvrir de nouveau ce terrain de handball aux activités sportives. Ce sont les mesures palliatives que nous avons prises. Vous savez bien que les grands marchés appelés communément Zando, depuis sa création, ça date de plusieurs décennies, n'a jamais subi une rénovation de fond en comble. Aujourd'hui, la population a accru. Aujourd'hui, la technologie est différente. Dans le souci de rendre moderne cet espace de négoce, le gouverneur de la ville, son Excellence Gentiny Ngobila, bien évidemment, sur instruction de la haute hiérarchie de la République, a bien voulu que cet espace-là soit réhabilité. En attendant, il nous a été instruit comme bourgmestre de chercher des espaces publics où nous allons placer momentanément les gens en attendant que les grands marchés soient réhabilités. Ces commerçants s'empressent déjà à s'enregistrer à la municipalité de Kinshasa pour pouvoir obtenir les étalages. Papa gouverneur apesi mesa awa, apesi biso terrain gratuit. Toza na bana. Bana basengaka mwa ba besoin ebele. Tokovanda na ndako te en attendant tozela zandu balobi na biso bazobongisa. Naoteka kabelo, bachaussure na basac. Bapesi biso place, eza gratuit. Et puis tosepeli makasi nde nazoloba vraiment merci, un grand merci. Po tozwi temps vraiment ya kovanda na ndako ezalaki ebele. Tosali badépense na oyo tozalaki nango eza vraiment mpasi lokola baresponsable kovanda na ndako. Ce marché figure au nombre de marchés palliatifs disséminés dans quelques communes voisines du marché central dans l'objectif de désengorger ce vieux centre de négoce, mais aussi d'occuper ces nombreux commerçants privés d'accès par de mesures de confinement suite à la pandémie du Covid-19 et les travaux de réaménagement. Merci en tout cas pour l'image wana, ezopesa pasi parce que bato bayibi na zando ya kosakana te ya mota. Zando esalaka. Bato mosusu baso bakote ya babenga yango nini, baluvwa et tout, bato bateti baza wana, yoyebi ka challenge so babimi te mwa genre. Mais na kati sikoyo bato batya badépôt na bango na kati ala to bana kopanza misu bayiba ya kosakana te. Do ebele bato so confinement esili, nayebi te so bato mosusu bakosuka wapi. Mais basali quand même bien le fait ya kopesa bandeko mwa espace ke baya na bango na croisement Itaga Kasavubu, na place ya ex La Voix du Congo, la ex La Voix du Zaïre, donc ex La Voix du Congo, côté bampire bando kobeta bazaiko bato nyonso na kala. Esali bien. Mosusu namoni bango na rond point Huileries. Ok, ba, ba. En allant comme ça na mwa triangle wana, batie batombola banini bato. Oui, esali bien. Ba quand même, parce que confinement oyo, bato ebele, en tout cas crise makasi. Osakana te. Donc ti tovandi boye mpena baomona toloba na biso, mais bamba oyo toza nango yango, bapapi Ngimi numéro 11 na Portland, bozotala biso kaka, bamoni biso toza na États-Unis. Bato bino bachômeurs payés te. Jean David payé makasi, bachancel Mbemba, bachômeurs payés. Ata yo moko, tala kaka bachancel. Chancel Mbemba, talaka mbuta. Confinement. Nga wana Chancel kutu, hi, on dirait nga nazala na mokili te. Tika boye. Oyebi makasi. Yo ampaka na ye. Tala tala kambuta. Chancel. Eza ye. Dieu merci Mbokani. Ya Marlène Tess. Tika boye. Dieu merci kutu nde tokola quartier moko te. Tozwa na basport na biso et puis toyo ozonga. Tozwa na basport na biso no. En direct. Ya basponsor na biso et puis toyo ozonga tocontinue. Yaya, totiki yo te Chancel, tozoyela. Dieu merci Mbokani. Yo ndo tiki. Yo oza ba immeuble na Gombe. Dieu merci Mbokani. Mbuta olelaka boye te. Kabaka e kabaka e. Opanza jeu. Dieu merci Mbokani. Kabaka e. E. Cédric Bakambu. Ya yo moko ya moyeke. Ya kopesa bilongi ya kotanga e. Bato bayebi bato nazolobela. Ba joueur na biso. Partager, partager, partager. Partager. Eh. Liaka na batu. Sergei. Mokolo. Kanange. Yawara. Totiela opwa. Yawara ba Jean David qui a mbote ba vara ba ba liaka na batu. Suka. Kaya kaya musha. Totala ba sport. Parmi les produits Kitokoland, nous te proposons des lentilles journalières disponibles en différentes couleurs pour un regard inoubliable. Style 3D, style magnétique, nous avons ce qu'il te faut. À toi de choisir. Fais confiance à Kitokoland et laisse-toi sublimer par notre gaine amincissante. Naza Kitoko chez Kitokoland au pays de la beauté. Gislain Boulongu, MCT Images. Gardez un souvenir exceptionnel de vos événements. Faites confiance à Gislain Boulungu et son équipe de photographes, caméramans et vidéastes professionnels et bien sûr passionnés. MCT Images, toujours à l'écoute de vos besoins pour les satisfaire, en France comme à l'étranger. Vous avez un mariage, un anniversaire, un concert, un shooting ou un clip ou tout autre événement à immortaliser, alors n'hésitez pas, contactez Gislain Boulungu au 06 18 49 75 44 06 18 49 75 44 ou sur Instagram MCT International. Gislain Boulungu, MCT Images. Gislain Boulungu, MCT Images. Gislain Boulungu, MCT Images. Gislain Boulungu, MCT Images. Du nouveau à Kinshasa, botuna ngai nini o maison événementielle, maison Kenji Sono oyo eye na bamatosi ya solo mpona baproduction na bino, baconcert public, bacampagne d'évangélisation mpe na bamitingi na bino. Koesite na yo te kocontacte maison Kenji Sono oyo etie matosi oyo na disposition na bino. Botala bino moko table mixeur mesure ya 2 m 40 ebongo kote ya lumière e mama munwe, ata otelemi na 500 mètre okomona moto aza na podium. Na Kinshasa baza kaka bango moko mutu baza na balumière oyo. Botuna ngai eza wapi o? Na avenue de la Libération, ex 24 novembre, na commune ya Ngiringiri, en face ya bureau du quartier ya Bandal Molar. Boza mobimba wana, soit bocontacte na banimero oyo. Bino boye boorganizaka bacampagne d'évangélisation, bameeting, baconcert live na bastade, bohésite te kocontacte maison événementielle Kendi Sono oyo eye na bamatosi ya solo, bainstrument ya haute qualité. Boyeba mpe bokanga ke maison événementielle Kendi Sono eza mpe kosala bavente ya bainstrument mpe lisusu baza koforme baingénieur de son. Yo moto osilisa na ISIPA, na ISTA, kohésite na yo te. Oza na théorie, yaka kozwa pratique awa. Eyokani ye ti na mira bavoisin. Merci en tout cas, merci na partenaire na biso tout. Kitoko Land et tout, Kitoko Land, tala nde nakomi Kitoko mpona Kitoko Land. En tout cas, bokende kaka na ba Instagram na bango, na ba Facebook na bango, ba partenaire na biso nyonso omoni. Chancel Mbemba mbongo ekomi ya moyeke. Kaka bilongi ya kotanga moto eliaka yango e. Confinement ezalaki babomba ba joueur mosika. Ata déconfinement eski chancel eza asatanga ata kombo nanga na vie na ye. Ya Mbemba. Eh? Nolobele Puis ndeko na nga, réagir. Ya Mbemba, ndeko na nga. Suka a réagir. Bezwa kutu mbokani kutu ye kutu eza makambo ya kindeko te, mais leki na nga quartier. Ah, koloba boye te. Eh? Motema Marlène. Ya Marlène. Merci kabaka ye kabaka ye kabaka. Kobisa. Oyo kutu ko ate kobe pa Chancel mba modie merci. Ko ba eza loboko na nga kuna oloba nanga mpona Marlène te, sa te aza ne innocente na makambo. Ah, naolobela ndeko nanga quartier. Kabaka ye kabaka ye kabaka. Mpo ba western mpe ezosala nango eza te ke bokosa biso. Ebandeli mama okosa. Western eteyebisi biso te, bokosela biso te. Papi Chako cash man a prouvé le contraire. Tika bo. Kera western. Abi ah Papi Chako. Donc cash man na western nazui ko. Tika boye. Navanda kaka boya José Mulumba petit. Namoni yo olia koleka ngai papa. Stiki zengi kaka to. Cynthia na mwana mobali na mwana mwasi na aliaka mingi. Yo kutu ndenge ozala ba Ça dépend trésor ndenge ça dépend ndenge olambela. Yo na Ah. sauce nozala nango. Bwakelaka na motu moko boye. Ah. Soki apesi yo rien semaine oyo ti Tika tokoma boye. samedi, ntango tokoya tokoyembele nzembo oyo. Na Le mystérieux Régis Mbanza, la force tranquille de Toronto. Le mystérieux Régis Mbanza, la force tranquille de Toronto. De Toronto. Le mystérieux Régis Mbanza, et la force tranquille de Toronto. Versace peut vous pas le mystérieux. Te, te Versace oyo. Des formes tout le monde. Tika. Par rapport à ça trop. Hein. Zwana eloko etindi. Mwana mulube. Mwana mwana na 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 na. Ya V9. Mwana V9. Eh yango ozongisa Seda Michael. Obiki V9 akangela kanda kaka mpona bungisa Seda na Michael. Eh. Ah! Non, V9 ayebo gérer kanda. Depuis 98. Ya longola ngo na TV. Balongola mbuta na. Clarisse tanga Eh, mbuta reste. bengi alobi mbuta yebisa Cynthia. Oui. Eh ma Clara. Borapele eh, ngai nabosa te, alobi komela. torapele schéma oyo tolobaki oyo tokataki ya poso ya nana. Oh, rappel ezali gingembre, hein, tangawisi. Tangawisi. Citron na poso ya nana. Et puis il faut expliquer. Na mai ya moto, na tongo na butu na Otie tongo. 2 litres. Bosala ngo ngai oyo. Hein. Mais mo pa benge nga Ba lobi. chemise ekomo okangama nango ba Alobi bouton. Cynthia, Oyebi nde nazalaki. misuni oyo Ah. namoni ebimaki. Mais Tika na expliquer bango mpo nga na mwana mobali. Yo Cuisine ya mwana expliquer. mobali moto alambaka na ba grand Somo, hôtel. expliquer. Ozwi nzungu otie na moto 2 litres mai, ozwi anana okati baposo nda okati nde bokataka mpona kose servir, olongoli nzoto anana otie no, soki obwaka obwaki, soki olie olie, olave baposo anana obwaki na mai, ozwi 5 citron, ezala ya vert ezala ya jaune, mais ezalaka ya vert nde bien, okati citron nde bakataka, opressa ngo na gobele moko, ozwi baposo wana olave yango obwaki yango place obwaki baposo anana, ozwi tangawisi osokoli yango 5 otia yango na mai wana, ofiniki, ozeli ozeli etoki échanger couleur. Avant etango omoni échanger couleur, avant okitisa ozwi citron wana oyo otiaki na kopo ozongisi yango na mai wana, ofiniki 5 minutes après okitisi, ozeli esili moto, otie na molangi, otie na frigo, omeli omeli yango lokola jus. Nga nasala yango 3 fois yango bokumisa ye nga mikolo eleka e mbuta Ozongi lisusu libomokende Damas. après na le na le na le susu. Après sikoyo basaleli nga ngo supa mare. Ah. Yango moni lobi ntango nayaki boye na vantar chemise babuto ekangami Somo. bien. Eumelaka te, réaction rapide. Mais ezaka dokanga motema parce que so omesana deya kolia na butu, donc ekoma mwa. Et puis il faut éviter kolia na butu, mais ntango omela jus wana, ata olie na éléphant, problème ya nango te. Vraiment. E ata ozwi pene éléphant, olie yo moko, olie yango boye, esala yango eloko te, joue, parce que suka nango 18 heures. Le reste kati. du temps, bambuma kaka bambuma, soit bapomme. Vraiment. Surtout pomme verte. Yango pene Dame, dame, kitisa. moi trop, hein. Vraiment, Igo de la Forêt autaki mpo osala tu sortais à la belle na ye, hein. Ah. Alobi, namoni Ah, viens, aposte elle a photo gym moko fort, mpe. Eh, taille, hein. Eh, ya Noël. Viens, sali la belle. Oui, asali la belle. Ah, c'est vrai. Ouais, asali la C'est belle. vrai, c'est vrai. Ah, le label de Werrason, de Werrason Musique. Voilà. Sortie officielle nango eza samedi oyo. Donc On dirait salamai déjà. Joe, le quantième. Oh, lelo le 3, le 2, hein. Le 2 salamai samedi oyo tozali na ye Le wana. 2, ok. 30. Ah, donc c'était le samedi passé. Voilà. Donc plein succès na label mm. Ave na biso. Soki totala baproduit oyo ve na biso akoofrir biso. Donc totala siko bana oyo ve na biso akoofrir biso, nayebi te soki na kati ya maison mère to akosala kaka ke recherche ya batalent na kati ya mboka. Félicitations notre Esala pena bien. Totala no bajim ya Noël taille. Ye nda beta siliko ti jete. Eh, ye siliko- ye siliko Motana ti tosaki émission, les gars, on alobaki nga, ah, siliko ti na kobeta ngo dada. Phénomène. Tokutana ye na mutu. Tika boye. Eh, abi nanga mbuta, zwa mekaka ata 10 apam. Okata. Oyebika ata de na okoka te. Okanga singa. Totala no ya Noël et puis tozonga nsima. Ouais. Bon, nakomi na suka, nakomi na suka, nakomi na suka. Vraiment, bafan, merci beaucoup. Nabandi kobeta, asala mwa sport, mwa footing, boyebi nde ezalaka, parce que tovandi trop na bapale. Voilà, encore une fois, merci beaucoup ndenge bozolanda balive oyo ezoleka na ba YouTube na ngai. En tout cas, les fans, vraiment, lelo comme maître Ninja aza wana, grand sportif, grand judoka, maître des maîtres, voilà, asenga prise na koti koboye te. Abi faut na accompagner yo. Donc akoma kokumba ngai awa na stade de Martyr par semaine, deux trois fois. Nayaka, nasalaka mwa tour à stade, 45 tours, 30 tours, ça dépend quand ndenge atangelanga ba heure na kosuka. Voilà, donc nasali tour, nalembi. Merci beaucoup ndenge bolandaki live. Encore une fois, vraiment merci. Désolé ka ba heure nde kaka ezoboma, mais à tour vraiment nayebi te eloko nini, hein, ekoempêche po totiki matériel na salle, totiki baingénieur na salle. Donc sans check tosali dia, ekóma kaka le jour J, tokoki kaka tofongoli salle wana, tobandi mbala moko 19 heures. Encore une fois, merci beaucoup. Babi tour oyo tokobetela bino banzembo ebele ebele. Ah ouais, merci Gisèle, voilà, merci Dikembers, merci honorable Bakunu komo yotanga ndoki, Basele, Givenchy, Basele Ngiama, Noela Mpata, Zonzela, bato nyonso nazomona wana. Voilà, bato ebele na mona ntango toya te. Ya azoleka rapide rapide, Yannick, Genze, Blaise, voilà, ok. Bon, merci beaucoup. En fait, tour oyo nako basengi nabetela bango Pichu Mbongo. Voilà, nakobetela bino Pichu Mbongo et puis basengi nazongisa Jean-Marc Abund 520 giga. En tout cas, Jean-Marc, place ozebi kaka, hein, Ninja toujours à l'écoute quoi, po côté son oyebi kaka sonorité son, hein, donc obengaka Ninja, donc planification bien. Et puis ba plein ebele tokobeta banzembo mpa kala basenga nabetela bango na plein d'amour nakanaki na kabela yo yango etulelinga nalo babidango era zongisa so na basérie wana nasi nayebisa yo landu bosomo bi. Donc nayebi te sekomi bakosanga banzembo na babi nabetela bango na bakala ebwingi. Donc bamosusu nabetela bango, donc bapesi tala répertoire lokola tobeti presque banzembo nyonso ya formidable. Sikoyo tokozongisela bino mpena basérie wana. Voilà, en tout cas, vraiment, bafan, bolemba te. Chaque samedi ya bino ekomi kire, oyebi kaka chaque samedi France la maison mère, orchestre na nga ezobeta na coin quartier na biso, ezobeta na salle na biso ya pays na biso, ezobeta na donc na avenue na biso. Salaka neti kaka donc oza na palais te mobimaki hein, oye concert ya maison mère. Voilà, en tout cas nakomi mpe na suka nakende bon nabeta ata mwa sikote ata mwa deux ata une minute kaka oyebisa ata mwa système nabeta yango nde trop quoi. Voilà, ok, merci. Voilà, le roi de la forêt wana sport nde makambo babi santé mpona evanda fo maintenir santé ezosenga fo travailler neti biso oza biso balite totravaille presque full contact nyonso tu wana donc le roi de la forêt azobeta abetaka 50 50 vitesse yango wana voilà wana ye mabe wana otika su sikoyo te wana tolakisa bino su stade de martyr nde bozomona martyr yango wana mobimba eh, ngambu yango wana lingwala zone ya kine ye wana mm. ok merci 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 en tout cas na bafanatique nyonso ya wenge muzika BCBG pour na papa chéri nanu anniversaire na lelo et puis merci na ba fan nyonso ya Wenge Musica Maison Mère pour na Igwe de la forêt biso to panzara GG za ko panzana masolo eza vraiment carré merci tozo continuer euh, héritier Watanabe aza pe na studio hein omonaki mm. ba image ya studio aolemba te hein héritier Watanabe akomokende mm. akomokende déjà na suka akomosala atterrissage pour na suka na ba champ eza kuna oui oui en tout cas bato bazokanisa neti héritier soki azosakana bakeba oyo eza album ya confirmation album ya confirmation tous les titres sont bons et puis papa apesi bénédiction ah geste asala ya matanga wana ebomela ye bamoto ebele esala ye wao ya osana nzela na eza na ouvert yo ya kosakana kutu te ya kosakana kutu te ya kosamba kutu ah. te mi-ange mi-démon place mabanga na biso ezali merci na héritier watanabe totala na extrait leni bides mm. en tout cas toyebi te mambo ya tatiana cruz ya ndenge nini mais eh, artiste azolala acoustique bien okoni ça fait 3 ou 4 jours eza internet ouais euh, dani leni moto apublie yango dega tika boye suka na acoustique tatiana cruz eh, mais alamukaka chanteuse ayembaka bien ayaka atake après alali attaqué à la... bon on récupérer nsima tosola on récupérer nsima eh, problème totala nanu totala nanu et puis euh, tozonga nsima vraiment ezokende ndenge nazetula naza na nga te genre ya basi oyo ya mibali ebele Ça, ça va parce que tu es là, mais. Naza nanga te genre ya basi oyo ya mibali ebele. Naza nanga te genre ya basi oyo ya mibali ebele. C'est ça. Nakolanda yo Igor. Poza bolingo na nga. Ok. Nakalanda yo Igor. Poza bolingo na nga. Poza bolingo na nga. Poza bolingo. Ah, poza bolingo na nga. Ok. Bon, je pense que s'il y a moyen de, de faire déjà ces deux-là, pour qu'on soit. Ouais, ça... Merci en tout cas. Donc, on est balandi, on s'est vraiment plaisir. Et héritier Watanabe, mm -hmm. je t'aime beaucoup, euh, mm -hmm. notre héritier Watanabe. Mm. Je t'aime beaucoup. Plateau te. On va pas te lâcher, nous te. te... Hey Et ton frère Mbouta. Ah, ah. On a l'émission. Ah, ah. On va pas te lâcher. Mm, mm. Nous, on n'est pas, ne te lâche pas de notre, de, de notre foi. Mais nous, on t'aime vraiment pour de vrai, toi, ouais. en tout cas. Mm. Et puis, euh, tu le sais bien, héritier pas le français. Hein. Mm. Ya yemba pas. Héritier sozo komela répondre na français, on dit toloba lingala te. Je mon avis toloba lingala. Boni ba français belé belé. Yeba na oza ba mwinda na ye. Ah bon? Ah, ye opia na ye. Boss life. Adam Nene the Queen of California, Adam Nene Fondation Nene Fashion. Mm. Donc euh, bambota trop et puis Olga Mokonza Kabelo, Olga Mokonza Kabelo. En tout cas, tekaka ne teka lino wana basombaka donc talaka. Merci en tout cas. Nino azosala featuring na Fally Ipupa et puis euh, ah, esali bien, esali bien. Albert Sente na Te aza aza producer. Bango, ouais. Le producteur dans le bateau. Nino Dega. Dani Sente a travaillé na ba Gims na na popolo ba fabo. Popolo ba fabo, popolo ba fabo. nde nini ça paie comme jamais ça paie nango nde nakasi okiyombe dani sente sikoyo bifola bapabo bifola bapabo. Jo, télécharge na comparer. Ss bifora bapabo Gibbs amona biso bazoba ne. Nalela fanatique numéro 00. Vraiment. Donc, En plus, namona ye fafa. Dani Très Sente, gentil. ye moto asala musique wana Ya ya Gibbs, sape hein. comme jamais asala bamusique ya bato ebele, c'est un costaud, hein. Donc ye moto asala musique ya Nino na Fali oyo oyo basala eza nzembo ya Fali cette fois-ci. Donc Cette bato fois-ci. déjà baloba ah, Fali déjà disque de eh, nini, single de platine déjà bazo prédire. Donc bapesi déjà Fali chance po omoni Nino oyo asi azwi déjà 73 single d'or, plus de 11 singles de platine et puis ba single de diamant, donc un monstre mwana oyo. So asali feat na vie na biso Mopao, ebima na légende et puis feat Légende makambo eza. feat mpe na Fali basi basalaki déjà feat moko na Fali Kinshasa, ebetaka déjà single de platine, esi ezwaki single de platine. Sikoyo baobeta sikoyo eloko oyo ya Fali sikoyo, donc bato mingi bafane ya Fali, bawarrior, baloba déjà ke non, wana ni jos balinga ntongo ke na otya commentaire ya Fali botana. Te, nga nde natali yo. Quand tolobi awa, on ne lâchera jamais, totie commentaire héritier te, tant totie ekoti te. Te, nga nde ntango natali yo, nakanisi mama émission nde ya vie quadra, mpo nga nayebisaki yo, nga namelaki info, nga nde nazali enveloppe no. Gaye. Nga nde nazali na Doratika na commentaire. Te, yoka Mofali ngati na suka te. bofali bosalaka na Yoka nini? ngati na suka ti nakanisi sikoyo ndeni nde vie quadra ntango oloba vraiment, hein? Numéro 1 vraiment dans la minute oyo, vraiment numéro 1 ya musique oyo akangi biso. Eh, yo oyebi ete beti sikoyo Frank, sikoyo Frank amesana babiloko ya vie te, ife ayebisa be vie te oyo nga na yo toyebi ye sikoyo te, yo nde tanga ayebisa vie biloko wana eleka te oya quadre te oyo nga na yo te toyebi wana, oyebi ete ndenge azalaka avec Kofi Olomide, fo azala kaka po biloko mosusu emara epame non te. Ndika son genre. Okosepela na émission mpe kwata ah te Frank. Frère mayele esili na plateau wana mpe quadra deux fois. Vraiment, yango siko nakanisi yango suto na tali na Donc featuring Fali Nino, donc bientôt, donc eza na kati ya ya Tokos 2, donc voilà. Tokozela. Mais Fabrigaz maestro, clip égoïste, une semaine ekolala kaka mon Paul, un mois zamba. Te, mon Paul kutu 164 000 vues. Mpo na ngai ezaka zamba. Te, ça va quand même. Ye on dirait 164 akomo 000 vues. rejoindre atele. Te, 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 Fabregas aza te, Fabregas batalaka ye. Le problème chez Fabregas ces derniers temps, moi je trouve que Fabregas faut engager motu asalelaki mosala internet. Nde bazala na Leni. Te, Leni, bon, non, nga na je préfère parler du présent. Donc eloko nga nako préféré Fabregas asala, engage motu moko azala wana spécialement Bazalaka promo internet. Ebele bato ya bongo balukaka ku misala tia na kini. Ouais. Moi je préfère que Fabregas asala Eh, bongo, donc, asalaka azalaka ye moko saturé te. ye moko te, Ye voilà. asalaka ndenge badélire na ye, mais engagé maintenant mutu spécialement promo na ye internet. Esala vraiment bien. Ekoéquilibré fort. Makasi omona na TV na biso ya Wilo Longomba, omoni nde azongi ntango poste ya kosakana te, bavideo ya na kosakana so te. Wilo ye apostaka badélire na ye, Mais mais ça ake aza na kitoko. bato bagéraka ye. Ye aza mpena Awilo aza produit, baproduit ya cher oyo tokaka na bango na Congo, na Afrique, mais oyo baoreprésente ya Afrique na monde. Donc bagéraka ye. Eh, donc Awilo bagéraka ye, Awilo asalaka makambo ye moko te, badélire na ye moko nde agéraka, mais ye moko mpena carrière boye bagéraka ye. Kitoko, en tout cas tokomi na suka, mbuta de mbuta. En tout cas Tokomi nga mpe, napesi kaka PDG Luanzo Matrak, tala komba moto PDG Luanzo Matrak. Matrak. Donc Donc, soki aniati yango, so oye olali. chez ye, avozwa 1000 $, batandi yo nano wana lozaps 20 fimbu 20 matrak. Et puis Miriam Wete, mama mondele. Wetelove mikolo ayo baprière. Baprière, donc oyoka mabanga te. Te, mikolo Nabombi yango. Ayesika Cynthia na baprière, mikolo na bia fosambelaka Et mingi. puis Gigi Ravel, mama mokonzi en direct des États-Unis. Voilà, donc yango wana opesa difora bafambo. En tout cas Gibbs aloba français o Fo tobenga. Ve Juna Jana na motema ma Fifi. Eh. Nga fona ke na ti Maroc. Ah. Komona Maître Gims kosala na interview. Eh, vieux atiki lokende Maroc. Vieux Juna. Émission esili. Esili. Vieux Juna. Tika Vieux Juna pe bango. Bye. Interview na Dadju na Maître Gims Karaté na Capage Télévision. Ah. Mais yo ben Vieux Juna nyo atikelaka na Hôtel du Fleuve. Kendete. Atikelaka na Hôtel du Fleuve oyebi te. Atikelaka yo. Mais oui, bagarde bangai baya wana atikelaka ba te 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 te. Wana Hôtel du Fleuve. Yo soki ozoloba Maroc. Kende te. Kende batala yo. Kende batala. Nanga te. Apaka esenga souci. En tout cas, merci. Ok, merci. Botikala malo. Eh, oyebi nanga naloba nini top 15 ya sub-saharan. Eh, yokanga anglais yango, African artist. Donc baartiste oyo batalami mingi mikolo na internet eza Barna Boy, Diamond Platinum, Davido 3e, Fally Ipupa 4e, Wizkid 5e, Innoss'B 6e, Tekno 7e, baza donc 15. Bravo à nos artistes mibale ya mboka na biso RDC. Fally 4e, Innoss 6e. Donc, okay. Batalami trop mikolo na internet. Vraiment, vraiment. Merci. On va finir avec le sport de Alita Chamala. Merci en tout cas, le confinement. Kaka boye. Salaki bongo. Oh, zela omona makambo Alita kosala. Mais président oyebi kaka mokonzi ya mboka yo kaka mais ntango aréagissaka ezalaka nde mona bato tuti. En tout cas, merci na baoyo nyonso bazotala biso. Et puis après sport wana, Joe Mystique okoillustrele biso clip officiel ya prophète Marcus, moto na Nzambe asoutenir mpe Capage TV longtemps longtemps. Bimisi clip na ye. Bon, bino mo bojuge voix na ye, mais quand même ayembi kaka. Tozwa yango na kati ya Capage Télévision. Et merci na baoyo nyonso basoutenir biso. Merci na Mbuta. Merci. Tokomi na suka. Merci na baoyo nyonso basali biso plaisir. Prochainement na ba analyse mpe ba news mosusu. Merci, bye. Nakoleka na yo, nabelelaki mwana na Dawidi, yokelanga mawa papa Yesu, yo yoka ye makambo ezolelisanga na motema ye, makambo batulilanga kala Yesu, yo badiplome na ndako, mosala eza te, maladie incurable, balobi kisi eza te, libala nakoti kobota ezali te o. Nakoleka na yo, nabelelaki mwana na Dawidi, yokelanga mawa papa Yesu, yo yoka ye makambo. Capage TV.